Mosaka aza master ba Fally, aza master ba Ferre, ayebi miziki koleka Blana. Blana wana eza petit ya moke, atika kozwa kisasa kotia ngo na mapeka. Soki papa apesi yo conseil, seke mwana keba. Okay. Seke mwana keba. Blanda ya a manqua meme ba JB Mpiana respect. Vous pouvez imaginer. JB oyo asali na ndenge ya mabe te, asala ke Mosaka azala Mosaka aza lelo. Po yo Blanda babeta lisolo na yo mwana Mosaka, c'est parce que JB Mpiana a créaki, a fabrikaki Mosaka, andimaki kobimisa ye na maternité ya ba porte-parole ya BCBG. Mais yo ozwa temps oya kofinga ye na télévision. Est-ce que ozo comprendre? Oya temps oya koluka kodiminuer ye. Mais malgré ça papa na yo apesi yo conseil. Donc faut koyo, faut koyo. Ah, na conseil wana totia video. Video eleka. Na conseil wana alobi nini? Okuti ba grand prêtre Fally na musique. Okuti ba grand prêtre Ferre Gola na musique. Akiti tina ba vibraton na ba bina fili. Donc c'est que blanda mosaka oza eloko te. Boti kokosa ye soki azwi compte kaka na bana mibale soki azwi compte ta bino bomona mpasi ya moke to ekozongela kaka tata na ye boye bondobakaloba natalaka bacommentaire na bino soki alingi asala mabe botie poids ntango mabe yango ekoyindela bozongisi mpa na nga blana mosaka blana mavuzi longola bandeko wana kobeta concert wana ti tika héritier abeta concert na velodrome kitoko aza mwana kitambo aza mwana partout apesaka nga respect impossible nzongo wani tokomi lobebisi na nga barelation na nga nyonso mposo ozotumba fali ozobomela nga relation ozotumba héritier ozobomela nga relation ozotumba fere bato ototumba kobomaka relation yo te yanga mpo nga navandi na bango 26 ans navandi na bango nakoli na bango ngandi yo te koprofite na nkombo na nga te mpo salira olifanto eza bien te napesa ko baconseil zala pose nzembo no osali bato tu bazokumisa yango bapretre ebele balingi yango bazobenga nga bato ebele me bato tu babala nga kaka teyaka mwana politesse nayebi te nasi nasalaki émission moko okanisaki oyoki ozosoki okanu kaka te mikro nekoso te bileki mwana nga nasimba yango 26 ans me bakobetelaka nga kaka maboko yo ye naoka na bata moke oyo bato tu bazoisepela nango te comportement bapesi yo belle voix ozocompose kitoko olingi nini tosa bato basala miziki avant yo ata aza mwana moke soki asala miziki avant yo respecte ye papa nalobaka proverbe soki 26 ans na tv nakoleka mpe na tv nabi naleki wazekwa ah naleki papa lutumba mais non respect kaka na bango nabaka baleki nga yango bakumisaka nga kaka na télévision papa lutumba nga kufa proverbe nako motambola nango yanga balataka monte na lokolo te okozanga ndenge akopesa bato heure yo ozolata monte na lokolo tika nzembo no ezala mobali ya soni yo kolingaka ya mobali ya soni te na miziki il faut ozala mobali ya lokumu oza na papa abongisa nzela aza parole bapekisaki yo miziki otango olingi te miziki olingi olanda domaine na nga sala yango bien kobomela nga kashe te kobomela nga barelation na nga te oli babenga babenga nga baprete na nabengi nga te na motu balingi basoka banzembo no bazobenga kaka nga me suka nango ayebisa ye azala poli soki tobwaka likolo ekwela biso bakolo nango ozoboma nzela no yo moko nzela oyo lokota mbongo bazongaka yango mbala ebele na motu na seta mosusu na eliki okokuta mosusu. Mobeta deja miziki ya mbongo ya bibendi alors qu'oza na carrière tout ça pourquoi? Parce que bilobela orgueil non osali eloko te ekoboma yo. Yoka conseil ya papa, c'est important. Et puis et puis souligner soki bato ebele babetako kara eza mpona yo te mpo oza eloko te. Donc ntango abi mpona yo te, c'est à dire que oza eloko te. Soki bato babetako kara eza mpona ye ye Mosaka, batalaka mwana ya mo ya Mosaka. Ntango batalaka mwana Mosaka babeto kara parce que JB Piana apia Mosaka poa atia ye pont. Alors respect ya papa na yo vis-à-vis ya bamusicien wana yango esala ye azala na niveau aza nango. Yango conseil epe azopesa ye ke l'humilité précède la gloire. Kita mpo nano osali eloko te na musique, akiti ntina se respecte ntina bina file na Ibraton Mpiana mpo bango babeti deja musique oyo bato bayoka yo nano osali eloko te. Moi je le félicite. Etant que papa akiti motema, ayoki mpasi ya mwana, mpasi ya kimoboti, amoni ke mwana azokende mabe, akoki kobengela telefone, mais asali yango na video mpo moto nyonso amona, acomprendre que lui, il n'est pas pour babêtise ya mwana na ye, mpo ekitisa mpe mitema ya bamusicien mosusu. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup, Goss Dikambala Toko Chité Boyete. Parlons de retour, il y a grand ngolo na biso Werrason, JB Mpiana na niveau ya Europe wana déjà kala mingi ta tokota déjà décembre. Papa Chéri, le 31 décembre na théâtre de gymnase. Master, matoi elekaka motu te. Omoni ya lapin eleka yango, akotambola asubenta, akoma kosote. Namoni libaya oti soki banderole batindeli nga foto, okobeta liseti na Bandundu. Longolango, salanga plaisir, longolango oyo bazotinda ye mokolo akozwa contre temps, bokobendana. Omona bato kozwa contre temps na orchestre, bachroniqueuse na bachroniqueur tout bayalaka yalaka ye, bakimaki. Bato ebele bazobanga kosala okanda etoko mpo na kombo na nga, mpo na kombono te. Ngolo kozala na mavuzi, okomona makambo ekoyi bato ebele bakocompliquer compliquer. Okokotila Héritier Watanabe libaya ti bana Kitambo, bana partout. Concert eza moko le 7 décembre na Vélodrome ya Héritier Watanabe, la Pulga, moto na tembe, totorino mpe ndeko na biso propre ya bana Kitambo ya partout. Concert eza moko. Nga Blanchard Mosaka nalobi, concert eza moko. Blana, tika buzoba. Tout le monde n'est pas tout le monde. Tranquille, nalobaki yango na émission moko précédente awa. Batika ye tranquille. Nakozaki kaka question moko, nabai kaka Serge Mignon asali combien de temps na Wenge Musika, na Wenge BCBG, je peux le dire? Azalaki chef d'orchestre pendant combien de temps? Et puis chef d'orchestre na basilaka bango bato mbongo te, et puis bakochanger à tout moment. Ezalaki wana, azalaki sekoseko wana te. Bakozwa mpe Jidel, batie bazwi mpe Gengani, batie chef de discipline. Ezalaka nango rotation. Namoni eloko oyo Jidel azalaki koenvier na poste wana ti po bapoto bakendaka bango nyonso, baconcert babetaka bango nyonso. Ozo comprendre? Lelo baprophète wana bakomaka bo Jésus abaki toyeba bafaux prophète wana na suka mokili. Mokili ekenda kuna na suka sérieux, parce que bango bayaka kaka soki likambo dasi esalami. Ntango nani esalamaki te, tomonaki te na TV moko moto alekaki ono nalotaki to namonaki na vision ke nani. Écoute, d'ailleurs kutu, Alex, d'ailleurs kutu eloko ezalaka révélé na miso ya Nzambe ekomaka nini? Sans effet. Yo omonaki ke sege po asala accident, bakokate lokolo, seke po tosambela accident ndenge esalama susi te, bakokate lokolo te. Parce que soki accident yango esalami, seke yo omonaki yango bien te. Teme tosola pembe, tokende yango bongo, mpo Nzambe so alakisi bato likambo, elingi olakisaki bosambela, bosambela mpo likambo yango esili. Yo sikoyo omonaki yango, oza prophète ya solo, pourquoi osalaki bajeûne te, de prière te? Pourquoi oyebisaki Nzambe te kakanisa sege na oyo asalaka mpo na ye pour que accident yango eya te? Mais finalement accident yango eye. Sikoyo yo ozoya na nsima mpo olobaka yo omonaki yango. Batika biso tovanda, batika biso tovanda. Mpo na nini lere amonaki yango, babandi kolakisa ke non, Jidel moto akosala yango, ayaki koyebisa sege te ke keba lelo kobima te, mpo nga namonaki boye boye, Jidel azolinga asala boye, mpo ke jour yango abima te, avanda na ndako mpo ke Jidel asala yango. Batika biso tovanda. Voilà, merci beaucoup, Goss Dikambala. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Message nini bato boki capter na passage na yo et puis ba dédicace pour tout. Non, bato en tout cas basabonner na bachaîne na biso. Lelo vraiment eza likambo abeta sete. Oui, ça eza eza moke mpe te, eza ebele. Awumi mpe na niveau ya Europe ake te. Akoboya na neti nga na calcul nga na roba mpe JB mpe akoboya ne mpe risque. Akoboya ne mpe risque. Risque ya monene, parce que bamusique yango mpe na poto yango na minute nde eza boye, position na bango toyebi mpe te. Oti omona Ferre azoni koannuler concert, awa bato bazosomba babillet te. Ozo comprendre? Toyebi mpe koen vouloir ye te, mpo ye mpe moto alingi te ke bato basomba babillet te. 12 mpe ezala bayebi mpena keno grand bosser, mais tosimbise kaka touche, aya kokanga bino na makasi mpe te keno bosomba babillet. Alors botika Papa Chéri abeta na 800 place wana, 800 personnes balingaka musique bakende. L'essentiel eza musique ebeta, bazala na soin bien, bamoral ya bonne musique, basepela, et puis voilà. Batika ebeta, eza retour. Après nde tokotala bamakambo mosusu. Batika ya beta. Voilà, batika ya beta. Situation ya Seguin Mignon Maniata oyo ezosala bato mpasi jusque là, tomona baanalyse ezosalama ebele, même na bamaître spirituel bakomi kokota makambo yango, bakobomisa na baprophétie moko deja oyo ebima. Tellement nombreux devant ma poste téléviseur na bino, na ba smartphone na bino, partout au bolanda biso awa na Concept Touch TV et puis na canal 1 Ghost Dikambala. C'est le votre Alex Ngandou, mwana Moulouba, le Benjamin de la presse, mwana ba mama, autrement dit mwana Nzambe. Un grand merci na batu tout oyo bapesa biso confiance. Merci na assistance ya Bob Molema le suprême, merci na Runa leader qui est derrière la caméra. Un grand merci na maman fille, maman Masolo. Il y a papa Audace Milan, big dédicace à toi, président Jacques depuis Evry Courcouronnes. Merci à toi aussi, mon grosso, MG toujours, dans le consommant congolais, MG, mon grosso, big dédicace à toi. Merci à El Cornet, la Doucy du 26 007. Moi aussi, il y a Tembe, boutique d'âme, bijoux Molato, Kanda Kanda, AD, référence, ex-Lambert de Paris. Merci à la prophétesse Paola depuis Londres. Berger l'ami de Mava à Strasbourg, Azota la Bissau, Berger l'ami de Mava à Strasbourg. Un grand merci à toi aussi, champion maître Ochinga Force na kati ya Bandal de Bomo na tak na Zabongo na Gos Dikambala. Tout sur l'actualité en musique, ensemble, on est pour partager, pour nous mettre un peu pousser sur ma réflexion, car Kolo car eza la retomber actualité en musique na Gos Dikambala, so même langage dans ton sima bilili. Afongola nazo déjà invité na ngai Gos Dikambala. Gos Dikambala, bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngandou, bonjour na ba téléspectateurs tout bazota la biso, bonjour na ba moral la bonne musique. Santé. Carré. Voilà, nous sommes là par rapport à l'actualité Gos Dikambala, tout le monde a makambu ya concert ya Ferre Gola et comme s'enflammer. Donc ils vont vraiment comme on dirait sérieux par rapport à ya alerte au Maktab Salaki pour dire na ba goloa ba somba ba billet mais ba mususu bazo dénoncer on ba bien za faire ba billet ta paramesa vraiment za caché c c c c c c. Au moment où sur le concert à faire ils a vraiment tellement menacé pour que comme on a dit vraiment bandi là concert à faire le 26 avril 2025. Invité Gos Dikambala. OK, ça nous analyse par rapport il y a menace à concert il y a Ferre Gola. Alex Moni et là on montre le chaque jour aujourd'hui ils ont rattrapé biso rara. Ba musique na biso lié que ba tuba boostara ba star na biso na ba façon moko boye musique ils ont na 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 top là ba Koffi Olomide ba banda ko beta ba Papa Wemba ba Ndombolo wana ba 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 wenge wana nyonso clan wenge mobimba wana Ndombolo ezalaki likolo sommet lelo to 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 zongaki na se au lieu Bato bapusa réflexion na bango mwa mosika pour que toluka basolution nini tokokozwa pour que bamisike yango ezonga ndenge ezalaki liboso. Biso bacongolais tokóma na bala kokota na bapolémique à la con. C'est ce qui fait que bamusike yango ozomona tozalaka toujours na bamême problème. Ozo comprendre? Tantôt kuna bakombata musique ebeta te, tantôt kuna boye, tantôt bagolo olia ya kosala publicité ya musique ya Ferre Gola mpo babooste star ye. Bango baya kofinga concert ya Fally, bango baya kofinga Héritier Watanabe. Ozo comprendre? Donc ezosala ke bamusicien ya minene neti baFerre Gola babanda koninaka baconcert. Bawera batikala osalama te. Tosola vraiment pembe, bawera, baJB Mpiana batikala osalama te. Ata soki bakota 12 personnes, mais concert ebeta. Mais lelo bakomi koka te bavisa, bamusicien bakei poto te mpo visa eza te. Concert, si bato bande kosomba babillet, bakoannuler concert ya musicien monene neti Ferre Gola oyo. So tobi totala, totya rivalité na ye na niveau ya Congo, totya rivalité na ye contre Fally. So tobi totya rivalité na bamusicien mosusu bazalaka libanda mboka na biso, tokotanga mpe baDavido, tokotanga mpe soki baWizkid, soki banani, ozo comprendre? Mais Diamond, mais bango kuna neni, bango baretaka baconcert na bango te. Biso bamusicien oyo tozomonaki baza minene, comment mpo barataka baconcert na bango? C'est parce que notre politique na musique ekoma mabe. Politique na biso na musique ekoma mabe, c'est ce qui fait que torataka. Imagine, fallait oti korater baconcert nyonso alingaka abeta na Canada. Vous pouvez imaginer? C'est à dire que mabe ekomi koya. Faut réveillons-nous, tolamuka. Babiloko wana ezodiminue culture congolaise na ndenge ya musique. Ferre akorater concert te oyo ezaki esi batie baaffiche, bato bazosomba déjà même babillet. Après, na baveille kaka baconcert yango boye, boyoka kaka wana concert eza te. C'est honte, franchement, c'est honte. Babiloko wana baJB Mpiana basala yango te. EJB atie libaya moko boye, après baannuler concert. Mais selon CC nde bamasolo ezobetama, selon CC, manager ya concert wana, moto aza lokola manager ya concert ya Ferre Gola wana, ye aza na mwa baproblème moko avec l'artiste, et puis aza apparemment neti na l ya famille ya papa na biso atika biso, papa na biso Tabu Ley, oyo toyebi ke na basortie médiatique ya ndeko na biso Charles Tabu, makambo vraiment ekendaka bien te, badire nde ezalaka vraiment bien te envers l'artiste Ferre Gola. Makambo ezobima lokola manager aza motu na bango, bango nde bazoluka banini conseil babebisa, bakomi kotiela artiste apparemment bacondition ya makasi mpo artiste abeta concert wana. Toyebi ke soki artiste ana concert, promotion, oui, osala promotion na part na ye, peut-être bakoposte, bamusicien bakoleka na baécran, bazolobela concert, tout ça, mais oyo etali mpenza promotion, marketing mpenza ya concert, toyebi ke ezalaka problème ya producteur, producteur ya concert. Mais bango sikoyo balatisa charge nde ezobetama masolo yango, bato balatisa charge ya promotion concert epa artiste. Non mais écoutez, Alex, tolobaka makambo ndenge ezali. Ferre Gola aza quand même artiste monene na Congo. Ah ouais. Concert eza ya ye. Ezala producteur akoproduire, mais eloko fo ezala bien, parce que ye moko moto akotelema na mpo eloko na ezala bien, parce que concert eza, lorsqu'on parle de jet set, on voit Ferre Gola. Ntango batie libaya wana, bato baoya mpona producteur te, baoya mpona manager te, bato baoya kota concert wana mpona Ferre Gola. Alors organisation nyonso wana, ntango ezosalama, il fait partie de ça. Ferre, il fait partie de ça. Babiro na ye baza oyo ezaki bokosala makambo wana. Ata soki producteur azali, bosala makambo wana na producteur mpo échec ezala te. Po soki échec esalami, bakoloba producteur te moto asali échec, baloba Ferre Gola motu asali échec. Ozo comprendre, Alex? Baba Ferre moto asali échec. Soki Ferre amoni ke producteur wana to manager aza moto ya famille ya Marc Tabu, amoni ke ça tient pas, alingaka koma na baniveau wana te. Ferre ana mbongo mpo akosala ye moko abeti concert na ye. Il a l'argent, il a la possibilité. Ana na posaka ya producteur ou manager te. Soki moto bamosa mbongo mpona abeta concert te, Ferre peut le faire lui-même na bisi mbongo na ye, abeti mpe, et puis concert mpe esali mpe plein à récupérer mpe. Tocomona oyo tobeta bastade de Martyr awa. Ozo comprendre, Alex? Et puis producteur aza professionnel. Producteur déjà, soki abimisi mbongo na ye po ayebi ke eza Ferre Gola, ata aza ndeko na yo, mon frère, ata yo so oyokanaka na ye te, ye azosala business na ye, aotala nanu ekotiseli na ye, ayebi ke no bato bakoya concert na kobénéficie boye. Mpo soki alandiki ndeko, yo kozongisela mbongo ya dépense te. On comprend, Alex? Parce que déjà kozwa salle wana, c'est de l'argent. Babimisaki déjà mbongo. Alors ntango ya koya mpo annuler concert mpo asepelisa marke tabu to famille moko ya batabulai, c'est lui qui perd. Moto ayo azongisela mbongo akozala te. Donc moi, je pense pas ke bamakambo wana bato bazoya kolinga koloba wana eza vrai. Non, je pense pas. Eza eloko na eloko moko boye ezosimba te. Ça nous montre que na nde bato mosusu balobaka na administration ya Ferre Gola, bato mosusu bayaka na bango kaka mpo bazotala kaka profit na bango. Baaidaka na bango artiste te, baaidaka artiste te. Artiste tantôt asalaka makambo nyonso kaka ye moko. Bino boza kaka baéchantillon, babenga bino kaka no directeur, eloko boye, eloko boye. Ye moto azalaka wana direct, soki nani, soki batitre kaka ya pamba. Ils font rien, pratiquement rien. Ocharge communication Ferre, basalaka eloko te. Mokolo bakozwa conscience, baaider artiste neti Ferre, parce que ata artiste monene, mokolo bakoaider Ferre Gola, Alex, tokomona baexploit ya kosakana te, parce que Nzambe déjà ti apesa ye voix, apesa ye déjà mayele nyonso ya musique. Mais bino bato boza pembeni na ye, boaider ye. Vous savez, lorsque basalaki sensibilisation ya koteka billet na concert ya Stade Martyr, omonaki ndenge stade etondaki. Pourquoi bokosala likambo po ezala na continuité te? Donc po bosala likambo kaka une fois et puis esili? Non, non, ocontinue. Boboniki eloko wana tosalaki, kendaki bien, ocontinue yango, parce que yango nde esimbaki. Bosala likambo oyo bomonaki ke non, nde tosalaki yango boye, esimbaki. Donc c'est à dire ke na baconcert nyonso tomeka komaximiser baeffort, eleka ndenge oyo tosalaki liboso. C'est le moindre des choses pour aider musicien, parce que Ferre ne peut pas être lui-même artiste musicien leader. Ye moko alanda kolanda makambo basala yango, ye moko abanda kolanda makambo babi yango nyonso wana, ye moko akokoka yango mpe te. Babaka lisapi moko esukolaka elongi te. Mais bino bato boza pembeni, bolingaka te bamonaka ke non, nga azalaka pembeni na Ferre, naozwa basi na komba Ferre, nazolia bambongo na komba Ferre, bazokabela nga na komba Ferre. Mais Ferre yango, boaidaka ye na nini? Question il faut to se poser yango wana. Donc apparemment, so naolanda ndenge Gos Dikambala osolola, condamnation no beaucoup plus ezala na administration ya Ferre, donc na bureau nde toloba na si bureau. Bureau, bacommunicateur na ye, ils font partie aussi ya bureau, non? Bino nyonso wana, mosala na bino ezalaka nini? Car ovandi na coin moko boye, deux, trois chéri, mpo yo ozalaka pembeni na Ferre, okangaka bafoto, osalaka bavideo na Ferre, olingaka bana bato ya mike, ovandaka na bango, boliaka maboke. Mosala oyo yo ozalaka pembeni na Ferre, okosala yango, ozosala yango. Yo profitaka na komba Ferre, bakabelako bamongo mpo efutaka pale, basombelako baessence. Mais en réalité, ce que yo oapportaka nini ndenge ozalaka pembeni na Ferre? Nde balobaka ke bureau ya Ferre, nde balobaka ke ye azalaka, ye nde ceinture ya Ferre. Oapportaka Ferre nini? Okangaka kaka pantalon na etake ceinture to nini? Eh Alex, mais tosola pembe, mais c'est malheureux. Pourquoi c'est toujours Ferre? Pourquoi c'est toujours Ferre? Ah ouais. Ferre aza bon, aza na babon chanteur, aza place, abundi bundi na mai ya bougie na ye mpo azala Ferre. Aza lelo, bino boye pembeni na ye, mais faut le soutenir, bozala vrai na ye. C'est ça, Alex, c'est ça notre problème. Balingi kozala vrai na baartiste musicien yango te. Balingi kaka batombola mosapi oyo bazalaka. So Ferre alobi likambo ya moni ke non, eza contraire, alobi te: non, Ferre, tosala yango bongo te, mpo nga naomonaka ebongo ekemaki. Baza komo? Pense que ntango oloba so baza combien, moto acontredisa affaire te quelque part, c'est que tokoloba mpe dictature eza kote wana. Non, dictature te. C'est à dire quoi? Mpo tolandaka batémoignage mpe bato ebele balobaka ke oyo ye moko l'artiste mpo alobaka so abika a etikala a. Te, Ferre aza mutu. Président de la République kutu, moto azokamba biso, président de la République aza na combien de conseillers? Aza moto ayokaka, ozo comprendre? Aza nde na bato basololaka na ye te, bato oyo bazalaka na mposa kosolola na ye te, bato oyo bazalaka naka soki alobi bazondimaka mpo likambo yango oyebikaka, oyebi bilongo nde ezalaka, anandimaka likambo yango elekaka. Ozo comprendre? Nandimaka likambo yango elekaka, nandima yango, likambo yango eleka kaka. Nga lisasali naza, bamonaka kaka na pembe na Ferre, na kobenga vien tel antilanga la mpo ye alingaka Ferre, na kobeta na petit wana, petite wana, parce que petite wana mona nga laka na Ferre. Donc bango bakosala monga mpona baintérêt na bango. Parce que artiste aza mutu, c'est pas pour ye atia bino pembeni na ye. Soki ayokaka bino te, soki ntina ye atia bino pembeni ezali, azala posa, azala na posa na bino te. Badepense nyonso afutaka, batibiye bovoyage, bokende soki inde, bovoyage, bokobeta concert, soki bamemi bino na délégation, amemaka bino po soki oyoka bino te, seka kosuza na posa ya kosomba batike mpo okendaka na bino te, okemaka na ye moko. Mais soki aza na bato, seke aza na posa bopesaka ye conseil. Aleti moto azalaka asaka likambo ye moko aza te. Moto nyonso azalaka na posa oyoka, mpo moto akoka na mokili aza te. Bango nde basolisaka Ferre te. Mpo aza motu, soki alobi neti exemple, nde naza boye, etant que musicien nabimisi 4 titres, mais naolinga nabwaka yango nyonso lundi. Mais soki oyebisi a te, président, lundi nyonso te, esimba te. Mais olinga oyoka pourquoi yo mpe esimba te. Abaloka te kama moko te, foka tobwaka yango lundi. Non, non, akoyoka lundi nyonso te, pourquoi yo oyebisi te, président, mosi tobwaki nyonso lundi, ekisalaki bato boye bayoka nyonso mbala moko, ekozala te. Tobwaka ata moko lundi, comme ça ata mardi to tolekisi ata mardi, po totika bamélomane baconsommer son, bacomprendre ndula yango. Comme ça ata mercredi tokobwaka deuxième type, mpo bazwa susu ntango koyoka yango. Ntango ozopesa idée oyo amoni ke non, oh te, Alex makambo azoloba aza na raison, bovandi, bosiége, okomona ke balobaka la raison le plus fort est toujours la meilleure. Okomona ke ako opte makambo oyo oyebisi ye, akobenga no naki mpolo, soki kinani boyalana, boyoka nano Alex makambo alobi, mpo ngai ngai tobwaka yango nyonso kaka, mais boyoka nano idée na ye. Mais okomona kaka bato balingaka bao, balingaka bango makambo te, balingaka bacharge te, okaka non, mposa bwaka kaka, mpo ye aza kaka na mposa makambo yango esila te. Mais je te dis, mpo ye aza kaka na mposa kaka makambo yango esala nini, esila nango. Alingi ne badérangement te, bacharge te, babengaka ye, bapozaka ye baquestion, bapesaka baidée te. Ye mpo na ye kaka mpe oza na raison, bwaka kaka. Bato bazodétruire bamusicien na biso bango wana. Là, je parle pas seulement de Ferre Gola, nazobeta masolo ya bamusicien nyonso en général, parce que eza na motu moko te oyo ayokaka te. Même Mobutu oyo tobandi oconsidérer ke no ayokaka te, abandi koyoka bato mosusu. Baseri mosusu balobi awa Tshisekedi premier ministre, bovandi kaka Tshisekedi premier ministre, donc c'est de dire ka oyoka o conférence souveraine po Mosengo motu azala président, Mosengo président. Donc eza na baere mosusu moto akoyoka kaka parce que aza humain. Ozo comprendre? Batika kokoselaka Ferre makambo ke Ferre ayokaka te. Soki baa na tembaleti, baya bazwanga, babisanga Gos Dikambala, yaka lokola yo ozoloba trop na TV, yaka azala pembeni na Ferre, baomona ke aochange. Voilà, merci beaucoup Gos Dikambala. Tout changé PMPCG, on se moi mingi. Malgré le temps, vraiment, et dans moi, poussé peine va signer la biso. Ah, mais tout là, tout le monde qui te montre une vidéo, il y a Blanchard Mosaka. Oyo conseiller moi na ye ntango na ba TikTok mpona oloba na mwana tika koluka baproblème par-ci par-là, motu to aza moto akolukela baproblème te. Puis tolandaka basortie médiatique ya Blana, ya Blana oyo mpo tobimisa nzembo eza kitoko, Mobali ya Soni, c'est ça le titre, Mobali ya Soni. Eza nzembo eza vraiment kitoko, abeti mpe na rumba ya birumba, vraiment barumba oyo toyebaka kala wana, vraiment oyo bapapa na biso bafranco batabulai babeta mpenza, abeti mpenza nzembo oyo ya kitoko. Donc du coup na profite mpe na félicité mpona nzembo ya kitoko wana bimisi, Mobali ya Soni, nzembo vraiment ya bien, qualité ya clip, son, eyembeli, donc ça va vraiment. Mais par rapport ya basortie médiatique ne attiraka presque tout le monde. Donc mpona ye ndenge elobeli ne, donc il se voit qu'il est meilleur que tous les artistes totia neti ya bagénération baFally, baFerre, baHéritier, baFabregas. Il se voit déjà aza meilleur. Toyebi retour ya Héritier Watanabe après kobeta la scène musicale, concert nde na Belgique, aza na baconcert a na Kine, akobeta mpe concert ya monene ya grand public nde tolobaka concert populaire na stade ya Vélodrome le 7 décembre. Tomoni mpe Blana atie banderole le 7 décembre na avenue Bandundu oyo eza mosika te na Vélodrome. Esepelisi papa na ye te. Papa nazosenga alongola date wana, bato apparemment baoconduire ye na erreur. Ndenge otali video wana, nayebi te okeloba nini. Alex, so omoni papa akomi ntina niveau oyebisa mwana eke mato elekaka motu te, c'est que acomprendre peut-être mwana ye akomi koexagérer. Mwana ya impoli asukaka mabe. Ok. Bandeko bo excuse, je suis un peu Mwana ya impoli, tala kaka papa kiti Blanda amanka même Mosaka oyo aza papa na ye. Amanka ye barespect combien de fois, mais papa alakisi kaka aza papa na mosika. Amoni ke okende mabe. Blanda, moto aboti ye eza Mosaka. Mosaka ayebi miziki koleka Blanda. Mosaka avandi na Wenge o place deux ezalaka. Mosaka aza master baFally, aza master baFerre, ayebi miziki koleka Blanda. Blanda aneka petya moke, atika kozwa kisasa kotiango na mapeka. Soki papa apesi yo conseil, sege mwana keba. Sege mwana keba. Blanda ya amanka même ba JB Mpiana respect. Vous pouvez imaginer JB oyo asali na ndenge mabe te, asala ke Mosaka azala Mosaka aza lelo. Mpo yo Blanda babeta lisolo na yo mwana Mosaka, c'est parce que JB Mpiana acréaki, afabrikaki Mosaka, andimaki kobimisa ye na maternité ya baporte parole ya BCBG. Mais yo ozwa temps oya kofinga ye na télévision. Est-ce que comprendre? Oya temps oya koluka kodiminuer ye. Mais malgré ça, papa na yo apesi yo conseil. Donc faut oyo, faut oyo na conseil wana totya video. Video eleka. Na conseil wana alobi nini? Okuti bagrand prêtre Fally na musique, okuti bagrand prêtre Ferre Gola na musique, akiti ntina baIbrator na babina fini. Donc c'est que Blanda mosaka oza eloko te. Ezali te, ozo comprendre? Donc c'est que oza eloko te mpo nano osala eloko na musique te. Mais Mosaka, mais Blanda mosaka aleka na bateva, alobi aleki Fally na oyeba. Mais ti alongwe na epa Koffi Olomide, ata vocal moko asali te. Asali na eyebani te. Eyebani te. So nalobi asali te, c'est à dire que epesi te. Mais Fally ayembi, azalaki meilleur epa Koffi Olomide. Star ando oyemba na bato bafuter te, baGibson, ayemba na baBouro Mpela, baModogo, baMontana, ayemba na bamusicien oyo basalaka fierté mpe ya musique ya Congo lelo. Mais ya manka ya respect, alobi ya koyemba danger, mais les gens nango toyoki yo te ti olongwe. Donc oza nano jeune, mobeta déjà miziki ya mbongo ya bibendi alors qu'oza nano na carrière. Tout ça pourquoi? Parce que bilobela, orgueil, nano osali eloko te, ekoboma yo. Yoka conseil ya papa, c'est important. Et puis asouligner, soki bato ebele babetako kara, eza mpona yo te, mpo oza eloko te. Donc tokabi mpona yo te, donc c'est à dire que oza eloko te. Soki bato babetako kara, eza mpona ye. Ye Mosaka, batalaka mwana ya Mosaka. Ntango batalaka mwana Mosaka, babeta kara parce que JB Mpiana apia Mosaka poa, atia ye pont. Alors respect ya papa na yo vis-à-vis ya bamusicien wana, yango esala ye azala na niveau aza nango. Yango conseil epe azopesa ye ke l'humilité précède la gloire. Kita mpona nosala eloko te na musique, akiti ntina se respecte, ntina bina file na Ibrator Mpiana, mpo bango babeti déjà musique oyo bato bayoka. Yo nano osali eloko te. Moi, je le félicite étant que papa. Akiti motema, ayoki mpasi ya mwana, mpasi ya kimoboti, amoni ke mwana azokende mabe. Akoki kobenga na telefone, mais asali yango na video mpo motu nyonso amona, acomprendre que lui, il n'est pas pour babêtise ya mwana na ye, mpo ekitisa mpe mitema ya bamusicien mosusu. Donc voilà. Voilà, merci beaucoup Gordy Kambala Toko Chité Boyete. Parlons de retour ya ba grand ngolo na biso Werrason, JB Mpiana na niveau ya Europe wana déjà kala mingi ta tokota déjà décembre, papa chéri, le 31 décembre na théâtre de gymnase Maribel. Malgré programme yango, jusque là bafanatique ebele baozala kaka d'accord te na salle wana. Mitema bato ebele esimba kaka te. Balobaka JB faut atikaka concert wana, salle wana eza trop moke, ezosimba te, bato ebele baosepela kaka te. Nayebi te kosi likambo lokelo bali, parce que tomokoma déjà la veille ya concert, hein, le 31 décembre eza su mosika te. Olala kolamuka le 31 décembre. Non, mais nayebisaki bino na émission moko précédente ke même sikoyo natuyebisa yo, natuyebisa yo ke baconcert ya baFerre ndenge ezoka te, baJB mpe na basala bamakambo wana te. Donc c'est à dire que akokoka te eloko dayesi atiaki date. Alongola, akokoka te, amesala bamakambo wana te. 800 personnes wana, boyaka, bokota. Oyo bakokota te, bayoki kaka concert libanda ya promet. Boyoka misiki, boyoka libanda ya promet te. Aza na poto na bamusicien. So Nzambe asungi, bacontrat mosusu emonani, akobeta na ye. Eloko moko koempêche abeta eza te. Lokola eza concert mpe ya ya retour. Ya retour. Bon, 800 eza moke mpe te, eza ebele. Awumi mpe na niveau ya Europe, ake te. Akoboya na neti nga na calcul nga na mpe JB mpe akoboya ne mpe risque. Akoboya ne mpe risque. Risque ya ya monene, parce que bamusike yango mpe na poto yango, na minute nde eza boye, position na bango toyebi mpe te. Oti omona Ferre azoni koannuler concert, awa bato bazosomba babillet te. Ozo comprendre? Toyebi mpe koen vouloir ye te, mpo ye mpe moto alingi te ke bato basomba babillet te te. 12 mpe ezala bayebi mpena keno grand bosseur, mais tosimbisa kaka touche, aya kokanga bino na makasi mpe te keno bosomba babillet. Alors botika papa chéri abeta na 800 place wana, 800 personnes balingaka musique bakende. L'essentiel eza musique ebeta, bazala na soin bien, bamoral ya bonne musique, basepela et puis voilà. Batika ya beta, eza retour. Après nde tokotala bamakambo mosusu. Batika ya beta. Voilà, batika ya beta. Situation ya Seguin Mignon Maniata oyo ezosala bato mpasi jusque là, tomona baanalyse ezosalama ebele, même na bamaître spirituel bakomi kokota makambo yango, bakobomisa na baprophétie moko déjà oyo ebimaki, oyo déjà tolobaka, baprophète babimi mpona problème yango. Nayebi te, Goss Dikambala, problème yango ya Seguin Mignon, baprophète bango déjà topesaka prophétie boye, tomonaki déjà akosala accident, bakokatela lokolo. Bapeselaki yango. Ti bato ebele lelo oyo na ndenge batie Jidel Trabendo, actuellement aza chef d'orchestre, bato ebele bazokondane Jidel, baomona kaka net kaka ye nde motu aza l'auteur ya accident ekomelaki Seguin Mignon. Nayebi te, Goss Dikambala, mwana analyse moto osalala, parce que toki déjà faire la fin. Alex, batika, batika Jidel tranquille. Nalobaki yango na émission moko précédente awa. Batika ye tranquille. Napozaki kaka question moko, nabai kaka: Seguin Mignon asali combien de temps na Wenge Musika, na Wenge BCBG, je peux le dire? Azalaki chef d'orchestre pendant combien de temps? Et puis chef d'orchestre na basilaka bango bato mbongo te, et puis bakochange à tout moment. Ezalaki wana, azalaki sekoseko wana te. Bakozwa mpe Jidel, batie, bazwi mpe Gengani, batie chef de discipline. Ezalaka nango rotation. Namoni eloko oyo Jidel azalaki koenvie na poste wana ti po bapoto bakendaka bango nyonso, baconcert babetaka bango nyonso. Ozo comprendre? Lelo baprophète wana bakomaka bo Jésus abaki, toyeba bafaux prophète wana na suka mokili. Mokili ekenda kuna na suka, sérieux, parce que bango bayaka kaka soki likambo dasi esalami. Ntango nani esalamaki te, tomonaki te na TV moko moto alekaki ono, nalotaki to namonaki na vision ke nani. Écoute, d'ailleurs kutu, Alex, d'ailleurs kutu eloko ozalaka révélé na miso ya Nzambe ekomaka nini? Sans effet. Yo omonaki ke Seguin po asala accident, bakokate lokolo, seke po tosambela accident ndenge esalama susu te, bakokate lokolo te, parce que soki accident yango esalami, seke yo omonaki yango bien te. Teme tosola pembe, tokende yango bongo, mpo Nzambe so alakisi bato likambo, elingi olakisaki bosambela, bosambela mpo likambo yango esila. Yo sikoyo omonaki yango, oza prophète ya solo, pourquoi osalaki bajeûne te, de prière te? Pourquoi oyebisaki Nzambe te kakanisa Seguin nango asalaka mpo na ye pour que accident yango eya te? Mais finalement accident yango eye. Sikoyo yo ozoya na nsima mpo olobaka yo omonaki yango. Batika biso tovanda, batika biso tovanda. Mpo na nini lere amonaki yango, babandi kolakisa ke non, Jidel moto akosala yango, ayaki koyebisa Seguin te ke keba, lelo kobima te mpo nga namonaki boye boye, Jidel azolinga asala boye, mpo ke jour yango abima te, avanda na ndako mpo ke Jidel asala yango? Batika biso tovanda. Voilà, merci beaucoup, Goss Dikambala. Nous sommes arrivés vraiment à la fin de notre émission. Message nini bato boki capter na passage na yo et puis ba dédicace pour tokamwa? Non, bato en tout cas basabone na bachaîne na biso. Lelo vraiment eza likambo nabeta sete. Très bien. Vous savez, tosalaka mosala oyo mpona bango. Esalaka bien, mosala ozosala bien, bato mpe baapprécie. Tomonaka mpe bato mpe botali ata mwa 5000, 7000 personnes moko boye batalaki, baaimer, esalaka vraiment bien. Ebanda koencourage biso mpo tosalaka mosala na biso bien. Mpona kosenga bino mpena yango wana, soutien kaka tosenga bino yango wana: bosabone na bachaîne na biso, bopartageaka baémission, bolaikaka, botalaka baémission mpena ntina suka, mpo tosalaka baémission na biso ya bien. Tokala biso pour mutu te, contre mutu te, toa pour faire te, toki mpe contre ye te. Tosololi, tosala juste analyse na biso professionnellement. Tofingi Fally te, tofingi JB Mpiana te, tobeti masolo ya musique en général. Donc voilà. Ba émission ya boye, soki bozo aider biso na kotala yango, na kopartage, ebanda osala biso vraiment bien makasi. Ah ouais. Merci na yo, Alex Ngandu, na Voilà, topesenga merci. lelo. Merci na président Jacques na Ivry, merci na la mama chérie ya mwasi, merci na mama Ani Lumbala na Bruxelles, merci na mama Claudine Bokatola, wana baza na famille libota ya kati, mama Chantal Mukendi, mama José Lusadisu, Mavala Muyemba na Londres, mama Bibi Kamba na Veveb na Suisse, Lolo Timbiki na États-Unis, Sandra Timbiki, mama Nomo Penge na États-Unis, tonton Clément Mayala na États-Unis, mama Social Fanny Tambu Laketo na Paris, mama na nga Nasu Chanel Motema, papa José na Bruxelles, mama Oni Lumbala na Bruxelles. Soki Likambala alataki bilamba barepasa boye, c'est grâce à Beni Minzila, lieutenant de l'infirmière chef, mama Debi Likambala, respect na ye. Voilà, merci beaucoup Gosse Likambala na disponibilité. Un grand merci. Na bato tout bozwi temps ya kotala biso. Merci infiniment na président Jacques depuis Afrique Couronne. Boutique Dame Bijou Molato, seule et unique boutique ezolatisa bana basi. Eza na Kanda Kanda. Kanda Kanda numéro 2, référence ex Lambert de Paris. Bana mibali soki olata vraiment biloko ya bien, qualité. Hein, donc tokutanaka na Mega Top. Boutique Mega Top na India A63 sur Kasavubu na ngambo ya Matonge. Omona lisusu Mega Top na Niango 197, référence arrêt Major. Soki okoti kaka na arrêt Major, omona boutique Mega Top eza wana. Donc ba collection vraiment ya bien eza wana. Bana mibali, tokende na mbangu tosomba-somba ya ba vrai tonton, bato balinga kolata swag, fashion, classique, tout eza wana na Mega Top 197 et Mega Top na Niango 197, référence arrêt Major. Merci na Meshak Masikini, mon ami de tous les temps. Francis Mouawa, autorité morale IGF. Namoni Gédéon Iyeti, GL Profa, Fibo Fibologie. Maître John Kanza, Jojo Chenya Wanda, Station Express. Olivier Nzingit, les pauvres de la ville, Papa la Super NG, Motomoro bien, mon vieux Patrick Trifazé, Courant Yachim. L'ingénieur Dominique Yalanda, Motema Mayolanda, Juliana Nzita, autrement dit Mayoyo, Nakata Luanda, Bazotala Biso, Namoni Lisusu, Nathalie Ramazani, mwasi Nzambe, mère double, la millionnaire. Maman na Maëla Onia, motema président William Ikona depuis Colorado Denver. Jubiel Kadima, le roi des As, des fois parent canadien, motema Louis Koch. Papa na Jadé na kati Ottawa, Henri Makouté GV na Californie, Julien Ngandou, le grand papa Noël, depuis quelque part, azotala biso. Vous êtes tellement, tellement nombreux. Mon vieux Papi Mokana na carte qui gagne, mon vieux Guylaine Oussindu, papa na Guyana, depuis Cape Town, ya badotala biso. Alex Ngandou, tout partager vidéo, botika ba commentaire, surtout bo s'abonner. Kandigos Likambala lobi.